Ba député babomba mbongo na bango mapona meate tata ekolo annulé mapona to peso deuxième mandat susu continuer na yo benga ndekono Kabila FCC batutu lamuka bo solo la ensemble baba kongomani batu ba disere yote o muluba da angolais bande oloba Kabila baga da Rwanda Congo babaluka lo babambela pe yo babi o ba miliki wana za Uganda asala mandat ne kitoko akebe to sepela to chef de l'état ya Kinois to sepela makasi donc ce qui est important que alanda mambu normal to que notre sous réservé mais élection et salamate ce que l'élection ça mi a dit dans Lumumba ozong selanga émission oyo dans sur le boko na bokatinga mais on simbate ka dimati le lot solution ezate bino mo mo est-ce que vous a Bartimée la Bible baba aveugle tozo monat to Bartimée ite to mona terrain de chez nous ba ça la biso maboki o ba ça biso to mona ngo tous les gars normal tozo mona ngo to mona normal no c'est les gars et que ça matin. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très amis de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles aimables téléspectateurs de Congo Winner Télévision. Bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur Mélik de la presse. Un grand merci à la diaspora, nous sommes dengue bozora libaku yoko tabiso na banda kuna bino sans permission. Te plaît merci mingi na bandeko non ça obozo soutenir biso de loin ou de près. Merci na bandeko baza ko s'abonner na nzela site na biso Congo Winner Télévision. Abonnez-vous massivement sur notre site. Vous ne serez pas déçus. Ici, c'est l'information. Pas de polémique. Ce que vous avez pour sa polémique, vous avez une bonne information numérique de la presse. Dans Congo Winner Télévision. Très chers abonnés, aujourd'hui sur notre plateau, je suis avec mon confrère Fiska Beyamon Abamama. Donc, mon doigt semi politique qui est mobile par rapport à la biso na presse. Il y a moi bien pour maîtriser Rango. Moi bien, mes photos sur par rapport à la politique pour l'actualité nous oblige. Jour J-6. Mais position Ezoé Banaté. Il y a un truc qui Fiska Beyamon auto sur le mais yambo refond la page émission Mokola Lelo. Si quand on peut s'emboter mingi na madame Sarah Kabunji la Cléopâtre Monsa le King wala na mundu babo nane na yo ba joyeux Noël na yo maman merci pour le soutien. Merci aussi pour tout Congo Winner Télévision Moussala toujours les bosso. Un grand merci aussi à l'infinitif Gilles Vassim Bassala et Brastari Angeli. Un grand merci aussi à mon vieux Guillemba 778, à notre candidat député Yanchang Onabiso, Babitote Kanchangote. Honorable Pepe Tazi, numéro 877 aussi. Honorable Popo Diakano, numéro 5, notre provincial de la commune d'Angeli. Montréal, sur deux hommes, nous commençons. Fongola déjà plateau, Fiska Beya, bonjour et bienvenue dans notre émission. Ouais, bonjour Zulu Miliki de la presse congolaise, journaliste Ozo Pesa Maramumikolo. Merci na ba Congomani tout, au baota la biso surtout ba diaspora njiloise, ba njili tout ya poto. Na pesi ba mbote, na pesi pe Kabila mbote, na pesi Fayulu mbote, na pesi Tshisekedi mbote, na pesi Venanga Muzitu mbote, ba Congomani tout. Kabila pe Congomani. Kabila vrai Congomani. Moi, je suis Kolwezi, je Congolais. Bon, maintenant, tu es sur le nom par rapport à la politique de Mboka, c'est jour J-6. Mais jusqu'à présent, tout le monde a une machine auto-voter, le fiscal BA. Nous avons combien de bisotés dans le Kinshasa? Élection ou élection zati? Zulu Mili, je crois que question Tuninga, ils ont mérité vraiment réponse par rapport à l'actualité politique. D'après l'analyse d'Anga, dans le cas de M. Belé au Yambanga, dans le cas de mission la télé 50 et pas grand frère Nanga Jamarika Samba, dans le cas de Konanga Trésor Kalafai, na plateau de vérité, na Congo et pas grand frère Chabani. Record? Na loba élection ndenge mwana mboka tata ekolo excellence Fachi Beton de Kochilo Mbabaki élection le 20 décembre. Na loba ki ngai kimbangwa ebisinga élection kozala te na mboka oyo. Soit basolola entre ndeko na Kabila, ndeko na Fayulu, ndeko na Muzitu, ndeko na Katumbi, bazama na tata moko, basokola maboko ensemble. Élection exacte le 20 décembre. Yango na kamwe lelo, tokomi ko poussana. Si je me trompe pas, ça reste au moins 7 à 5 jours. Pour l'élection déjà toke na maponami. Yango na informo susu. Pour la seconde fois, lelo na plateau na yo. So que élection le 20 décembre salami.
émission ezongaka Adida Lumumba ana régie bandeko ba kongomani banjilo ba otala émission partout monde entier sur l'élection ça le 20 décembre bobenga ngana zonga na émission na bino nyonso nde na lekaki na tie loboko na nga gauche bokata yango na tikala loboko eteni comme ça na dans la souvenir ba katanga loko pona lobake élection kozala te na mboka o qui prouve que élection kozala te na mboka mais aussi mbate mais c'est quand il n'est pas sérieux les élections ça bientôt dans 5 jours centre moroté oyo tomoye machine kei centre moroté otomoni bakiti ba matériel non sezali baloba keza quelque part ekangami lelo na la information bande ko bandu nouvelle batu ko benganga ngana ba base partout bande ko bandu nouvelle ba benga na pesi ba mbote ebele bande ko ya Sibe Congo na quartier Monisco na aéroport ya bandu ba benga lelo babi fiska ba tomoni plus de 200 mal mo ekiti me to ebani to ebite ba komini ni peso kende wapi ndeko ma isinga za ba matériel a seni na bilokuta. Bien sûr, ce qui est commis na bandundu, et comme na inongo mukolonini, et comme na kutu mukolonini, na nyoki, et tambo la province à bandu, grabandundu ya munene, et comme na bulungu mukonini, place où est la zone qui est postulée, na mboka grand frère na gimikulu, et comme na idiofa, na mboka grand frère na ngobe minaku mukonini, parce que idiofa route est impraticable pour tambo, tamba comment, pour comment tu idiofa ndeko na ngai. Donc c'est impossible. Na kosenga tata ekolo boye ameka obenga ndeoka dima parce que ficha seni tout ba planifier mais vu que organisation à maponami ndeto ke na bulu eke déjà to rapporter l'élection to bandela yango za tata sima ba ke atana glissement sur dialogue ba solo la to pe chef de l'état deuxième mandat akina mandat na mibale akamba mboka pour la seconde fois aza la président de la république ba benga ndeko na pa FCC abenga pe batalamuka abenga ndeko akatumbe asa ba ndeko na ye parce que Kabila aza ndeko na ye katumbe aza ndeko na ye Fayulu aza ndeko na ye ba ono to ba kongomani bakende na grissement bien sûr alors pour propagande au bandi on a biso ba député provincial nationaux au bazo sala c'est que mbongo ne kenango perte mais salama pe na 2011 babilo ka boye ba mu préparer yango salama bien sûr mais na ba parti bamboko bande ko bima mais cette fois-ci année automobile ba parti bande ba député baza ko lela kino na ba télé ba parti e bimisi mbongo te alors mbongo ne ce kende nango perte et bon politique ba ka zo mbongo politique ba zo mbongo te tango niveau za politique faut chala mbongo na yo donc bango ba bande ko ba député wana nyonso ozomona ya wana promettre bango bako teka mapangu bako teka mituko ba otika la mpiaka ba na politique pour na posa ba palais ba na politique pour na posa ba ndaku ba na politique pour bonga bana ba watanga ba kelasa poto surtout ba candidat ya Tchangu na oloba très bien Tchangu faut bisa 19 députés nationaux nanjili faut bisa député moko nani akobima nani akobimate tala siko niveau akomo lukela siko Fisto Kabea mamna loba lelo ba mo pe a raison député moko CGM moko kaka nani akobima mais va appeler ça 15 ça 5 candidats on va postuler na poste à député provincial na kati ya njili na biso na national au moins to bisa 19 na 19 misu ba infiltré au Tilibanda par-ci par-là, baena bana njili bana chong masina, lelo bande ko maluku bazolela ndeko na ngai miliki. Maluku bato benga famille piana. Ba benga na esi bango makama maluku na okota te. Teke umbu bo benga na bo sola entre bino bo bongisa mamuna bino. Na okota mama masina, na okota ntsele, na okota njili kimbantseki. 4 communes etika si 5 communes composées district na biso ya Tchangu. 4 communes etika na okota mama na 100% na nyonso. Yana ningo bisa ba candidat député na biso. Ko bebisa no mbongo te, o bo bebisi de aborate so te ka lupango. Okomi lokateur loko anga Fisto Kabea. Na zina chance ko somba lupango te a part mutuka ya mawa. Batu ko pesa ngana ba kongomani ba diaspora nda libanda. Bana njili ba pesa ngelo mote. Bana masina pesa ngelo te me ba soutenir nga tout le temps. Kulutu na mwa za ngambu ya Kimbatseke Mikola zo benga ape mwa mingi a soutenir nga mingi nazana nga porte parole na été grand frère Jano Kano a soutenir nga mingi pour moi ba crédit moi ko benga ka azana soutenir ba bana ya Tchangu évolution de la peine ya Tchangu za malama na sepeka po kulutu accompagner na Robimate aketane na provincial na Kimbatseke mais na bi clair grand frère ngai Jano Kano grand frère nga amoni comprendre ka Robimate akobimate grand frère ba kena na provincial na Kimbatseke akobimate Papa Moli écoute bien Obimate Lembalemba. Grand frère Nabiso, confrère Nabiso journaliste, mais né. Attaque confrère, mais attaque né. Pour éthique na déontologie, biso total en moko. Na bango na ba Zakari, na ba Natilo Kole, banan, tout le monde. Méthodologie d'information on a besoin de pe azwa. Toi ba né, ba toi ba collègue, ba confrère. Mais à l'équipe peut-être aza
plus âgé que nga na musala banda avant respect na esika Hollanda vient à sepeli à comprendre ah non bimanga te tobe bisala mboko ba effacer page mama courage ba kana député mso appelle courage de papa Molaire balo bana ba ke ba ozonga sute po ba sali pe rien surtout ya njili surtout ya chango auto tina na parlement zéro bilan na bango 0 bayoki biso soni lelo ba taliban na roma lo ba chango eza ya ben civique ya ba délinquant oh rien chango to ba tamaele belé ba to ba PDG Maeva ya Christian Makengo ba tamaele ba za na chango ba ko bango lelo ada entrepreneur ada entreprise engagé plus de 500 personnes ce que lo ba chango ya bazoba Christian Makengo ada maele to ba tamaele belé ba di na Lumumba baza maele na chango siko ba député to tina parlement de ba sai que lelo chango finga matobi ma bazoba Batu na kinga yo zalaki trop approche ya ba député FCC pour zalaki pe na ngambo ya tata ekolo ya mikolo eleki donc ancien président na biso Kabila Kabange. Alors pourquoi sikoyo tomoni bien sûr ka question s'il vous plaît. Pourquoi pour ton information yoka tomoni ba député FCC pour ton information Kabila za papa leki nanga mi ko mtoto manyema mi mtoto akatanga mtoto manema fachaza noko nanga masha mumenu manseba wani fachi ujo manseba wani mupompe za mboka mama nanga masisi za mboka tata ebola boya Kabila na fachi baba ndeko nanga le choix est clair ba député FCC mi eza clair yo na kangama ba député FCC na zo kamala ka fona ki mikulu nazaki chargé à communication na ye nazalaki na parti ba poster pourquoi ba poster nazalaki na parti politique à grand frère T. Mais j'étais chargé de la communication et un ministre honoraire à développement rural, Guy Mikulu Pombo. Moutouaki na projet à 55 territoires, le grand frère Guy Londois donne dans le projet biso to comment. Tu vas dans boy. Parce que le lopé chilombazu na mandat, na boy chilombote, chef de l'État, azan noko nanga, na pour soutenir vision na 1.3. Naza mutaï de PST, naza la mukate na parti politique modé, na la tendance politique modé de Romili. Na le soko lo babou soko babou. Na baluki te bebe tendance les autres FCC na tika ki suke belé na chema ndefu bato babina amuta Kabila na reko soutenir grand frère nanga Guy Mikulu Pombo na reko soutenir Obe Minaku Nzala Nzoko baza ba grand frère nanga grand à part ma politique ba grand frère de lelo peut-être ko soutenir pe Trisке Makengo alors bini na comme nanga ba parti politique ya soutenir Obe nanga mumo aza tendance mo be na fondation Maeva non. Nous avons la vision pour comprendre la vision bien. Et on a soutenir rien. Moi je ne suis pas de la FCC, je ne suis pas de l'IDPS, je ne suis pas de la Mouka, je suis Congomani Molobela Bana Changu. Naza porte-parole Bana Changu. Bana Changu de Batinanga, Babenga na poto. Kabe ya Changu elali, Kabe ya Talabo Lobabo Kende bo Salabo. Mutu kana hata mola ya mabe ya mawana, bango ba pesingati. Bango ba Kabelinga Bana Changu, bona sani. Naza mutu Kabila te na be mutu ndeko Chilombote. Na Kongo machilomba noko nanga makila nanga kotabo mama Kabila kotabo tata nanga chose clair baba ndeko nanga ba mi balé na chande kate na chande ka commande ko Zulu miliki les choses clair tala ngena Tanganyika Zoé Kabila benga na ke Tanganyika papa na Nunez abenga ke Tanganyika abo finga nga bato aloba ale mo Kabila asali boye tango Kabila longwe na pouvoir kanga imoko Kabea Mukolo ba monanga na sololina ndeko nanga Ibukulu ministre de jeunesse président Ligue des jeunes ex-président Ligue des jeunes à IDPS na Jino Lukadi président Ligue des jeunes à IDPS extérieur Babalu Isus akomole monga Chilombo na bina monga mboka naza muta ndeko Chilombo te muta ndeko Kabila te muta Fayulu te muta Muzitu te mutu ya Katumbi pete neti bona zana putu trésor masa nanga bomwana ale olobani na ko muta Katumbi Nako mutakatumbi te na soutenir vision masa nanga putu c'est mon frère à moi on a bien à 2h du matin 3h à Lubumbashi na hôtel Caravie hôtel les plus cher à Lubumbashi a foutu là 400 $600 boy Nishi ba forme témoin na 23h45 Nishi ba forme témoin foutu là mbongo plus de $600 et pas pour tout trésor boy un hôtel ah kabe oye na compte gouvernement voilà gouvernement FCC cash gouvernement incapable va corriger allez pour tout un individu gouvernement incapable va corriger FCC cash nanga mwala muko ide pesa nanga ya Kabila ndolobi basangana ki na gouvernement isimba te pour toi zwinga en charge ce qu'on a occupé ça pour tout ya betele mabode naza mutu na été naza tendance politique est-ce que mon a là photo ata effigie moi parti politique soit polo moi parti politique na la takango te na tate na soutenir des vision ya muto ya na soutenir Kabila on du mango na soutenir ki Kabila grand visionnaire asala nzela
kolongwa kisasa titi kapa Paul Wangeza ma bemi tukesa ba une semaine na on a soutenu Vision Kabila pas bongisa province sanga nazo soutenir Petit Sekedi pas bongisi nzela s'intérêt tiki mbanseki mabeza wapinde kolanga siko yo bana changu ne quoi ba pesa yo comme lobeli na bango ba pesa confiance ba pesa nga confiance pour ba député ba kena ba capable ya ba pesa confiance o lobeli ba kena parlement ba koka olobate nga ba bana changu mamanike na lobaka na la TV ti aleki na TV ba to benga ba to futeli nga mbongo ya diffusion pour na lega na émission yo bi émission na poto ba zela ngo ba to zela émission na poto ba ta valeur et belé mais nga la lega lelo na émission na yo bana changu wana batindanga na comme porte parole bana changu bango nde ba futela nga ba mbongo nyonso na leka na ka défendre pour la famille na ngate na défendre pour na mwasi na nga na bana te kimbango ya bisanga boy bunda etumba lokola fourmi po bato bana simano so zimbu masukali ba vivre pe bien de kolanga mili siko yo attaque molobe bana changu ozolo bana changu nini ba soutenir député nini oyo alors peut ça peut valeur ya district na yo comme nanjili pe député provincial nini oyo bozo soutenir pour couper etikala na mabele nazata la candidat député moti na soutenir oh nazata na moko te na changu na soutenir te mais changu confiance ba pesa yo bazo te on a soutenir ba kenda soki 5 ti le lobasani o ba kenda parlement l'Assemblée nationale, auto vota to pesa cha. Toi na ba vie na biso mayele na njili onano na banika njili. Njili toza opportunité de ministre d'État. Ministre de la communication. Grand frère pour mutama yele belé grand frère nanga jolino. Mutama yele. Même ko le via comme na bien et si tozi ba TV na changu. Toza ta la TVT. Changu ezata la télévision moko te changu. Mais fréquence yem ta oteka. Fréquence na ba très bien. Fréquence grand frère m'tana koteka mais tozo ata TV mon anjilité na tangouté parce que tout le batu beto lo baté photo lo bana biso toza clair toza ba kongomani ndeko nanga yango pesa okangabo kimanga isanga kabeya soko lobeli pona libumu na ona nanda kunona mwasi na yo muko ba kanga yo okeli felo kufi okeli bela mais so défendre intérêt à peuple na kombo ya Congo ata na kei na obima ata na kei na lo ba clair manaka ezongaka émission ezongaka na Robima. Combien de fois vous menacez en tant Kabila? Le long attaque sécurité. Combien de fois vous menacez ngai? Na défendre pour l'intérêt. So pour l'intérêt nanga. Na na batu wa benganga. Pour ça étano. Na ko dévaler c'est ka député à bino belé national changu. Ba benga wa panga $2,000. Pour na boma moto ma musuna kete. Na ko pe okinde ko zongo. Musa pour mettre nga lupango na nsele kuna na ko pe ko zo lupango na ngom na lupango. Mais na ba ko trahir changu te. Changu ya mabele nanga. Surtout njili. Esika bakunda mutolo nanga. Nako trahi njili te ya mabele nanga mabele mame alika mabele nsangwema lika mabele yo ba député babomba mbongo na bango mapona meate tata ekolo annulé mapona to peso deuxième mandat susu continuer na yo benga ndekono Kabila FCC batu tout lamuka bo solo la ensemble baba kongomani batu ba distraire yo te lelo batu balo bakatumba des étrangers lobi ba lo bandeko chilomba za ngolé po ba bandeko lo bango déjà o muluba za ngolé bande oloba Kabila bagara Rwanda Congo babaluka le babambela pe yo babi o ba miliki wana za Uganda mais to ba barasa ba Uganda ba ko so Uganda ba ko so Uganda Congo za bongo ba ko sela za souple ala na wana te asala manda ne kitoko akebe to sepela to chef de l'état ya Kinois to sepela makasi donc ce qui est important que ala na mambu normal to que na ti sou ezabie mais élection et salamate ce que élection ça mi a dit dans Lumumba ozong selanga émission oyo dans sur le boko na bokatinga mais pourquoi yo sur élection ça mais aussi mbaté kadimati le l'autre solution ezate bino mo bon est-ce que vous Bartimée la Bible ba aveugle tozo monat to Bartimée te to mona terre de chez nous ba ça la biso maboki o ba ça biso to mona ngo tous les gars normal tozo mona ngo to mona normal no c'est les gars ego ça matin élection ezate na mboko élection ça mandé na toto que totika 5 jours élection ça mandé totika 5 jours élection ça matin na mboka oyo chef de l'état bandela deuxième mandat totikelo mandat mibale continue au deuxième mandat bo solo la to na dialogue to na glissement transition ça la mandé ou soit les peu gâteau ici. Et voilà, merci très cher abonné de Mass TV, de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle sur notre plateau, je suis avec Fils Kabia Molobeli Yabana Chango, moi na Yaba Maman. Donc, alors frère, tout le monde on a vu Moïse Katumbi na niveau ya Congo central, la propagande.
bato miso bazomela bango chilombo na terrain wana atindi ba maître ba menacer bato wana politique ya mboka comme bon point au moins politique eza na koloba nini eza église te ke sangwaye bandeko boboto mokonza za bino pe bondimba mo boyebi ke sango mesilabe azala pe na yo te politique eza oche toche politique mutaotike lota eza te awa ndembo lisona ndembo ndeko Katumbi c'est logique c'est normal marche ndengo lobi yo ndela na précision d'information mais ça reste à vérifier parce que binga na analyse mon analyste mon na pena na sa investigation dans information na source après na on communiquant mais loko lobi bongo soke sala ki bongo wana condamné bande ko nga union sacrée soke sala ki bongo ndenge yo lobi na information parce que nga na informer na bongo te yo ndem to lobi information ki na Congo central ba mettre ba yaki ba bebi ça marche ndeko Katumbi so ezai bongo batika Katumbi on bazemela bango Facha ki bongo batika Katumbi ata congolais Facha congolais Katumbi congolais Kabila congolais na ba carte ya maite fali ba kontinent ya Cameroun mais to congolais muyanza bakata na kena tina mboka na bango na bakata na kena Saint-Pierre bakata Beno na Komati wana Saint-Pierre na mboka ba failu tira ba Fatundu na kenda ngazo ba information source na ndo kuta bandeko na mutso lepe kwanga banini to sola vena ki Congo to beti chabwala to sola à l'aise lelo Katumbi akomi étranger ba tout da bandi ko beta ke chef de l'état pa angolais ba beta Kabila za Rwanda na mboko ba ko beta peso ka o muzitu to bola ka mutaba nundute o ga ko biso ki Nigeria sola ni mboko eza compliqué donc mboko eza faux to tambola kande to tambola to samsande to salesa bien par rapport à vision mais ngana yebi élection ezate na mboko na bandeli koloba yango devant caméra dit dans Lumumba élection na mboka le 20 décembre ko salama te. Merci de kotoromi na suka bato bazota la biso bato batali biso mkola lelo na passage na yo ba retenir ni na passage nanga na seka ba congolais baza na bolingo ya mikate na nzungu apimela moninga sika obimate so bakangami babimaka ensemble mamanda okabola mona plateau so moko osomba moko musoso moko bakaboli bango congolais loko ezo boma biso lokoso nzala pasi bapesi polo a trahir yo bapesi loso abaluki akomi ngambo wana tolinga surtout bandeko nanga changu tozala ini totombola changu ezala makasi changu ba investisseur baya changu ba entreprise ya changu bato mbongo baya changu ba politicien maele baya changu basunga bana changu eza poubelle na bango te changu eza sika bosoto te changu etona na bato maele pour ton information ngina informer yo boy et puis bana changu yo moni ebimisa ba joueur ba pesa biso chan ba uta na changu vice gouverneur à Ituri général Ekuka a mwana changu epa na bana kimbuta l'état o ba boaka na ba musicien docteur l'état atanga na bonso mina changu chef de l'état Monsieur Chilombo Fachi Beto azwa carte na électeur awa na changu Bema Mila bana changu Berigi Mandala bana ya changu do changu ya bata maele ba Pepe Tazi ba Christian Makengo bana ya changu baze belé oyo to na bata bwanya bana ba mbongo bana ba moyen bana ba nyonso na bango do ba député bomo na changu la poubelle na binote bana changu fongola misu cette fois-ci oyo na loso to liozui polo na yo tokolata tofai na ngweza mabete ya mbongo mboka parce que ibaki yango pesi biso pe récompense biso moyibi oyo salaki akaniaka wana tozui ngana na nga candidat député te nana pe na posa akota na kwa kimbangu na pesi na nzela te kimbangu aisanga na lobelaka peuple ya changu na la musa réveil na bango ba lamuka même ko na postule ba kimbangu aisanga ke kende ko postule wana kei lelo te lobité mikolo ya te ti message en fume ko ya yango na koloba bientôt na wakena nkamba na kuta papa kianga ni le 20 décembre soke élection de lo bibo ko sala élection na bino na kozala te na kozala kuna na manyanga na kuna nkaka mwana nsemi parce que akufa katika biso pe asona toke okunda eto célébrer zo pouvoir ya kinkulu ya ban centre na biso e ko tanzoto so élection na bino e salama boti ko sa élection na biso zo te zo kuna na luosi. Merci, je vous en prie. Merci de Kolanga Milik. Merci très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na bande konyo so oyobo kotisa ki biso na banda kona bino sans permission à travers votre émission Tolo Bela. Soki sika to beta ki libako bo tenir biso regarder les propos tenus eza
et engagé ndeko oyo auti koloba au no de fils kabe ya mwana ya ba maman ngana bino to kutani mikolo zo soki somasi ya zongite mais soki bo sepela ki na élément mukola lelo tika to pesa merci mingi na dida lo momala mala taille S ya zalaki na sima caméra kino na machine na micro zalaki nga bino miliki de la presse. Un grand merci à El Gradino yo la Seigneur espace Poussana Tovanda patron Tobo j'étais sali les patrons de Paradis espace Paradis depuis le quartier 13 de pesa bambote na Gérance Mwinda. Un grand merci aussi à Gérance Fondo mon mère depuis Paris Janice S1 mais j'étais salé Brenda côté belle lèvre to pesa mbote chemin Atakala aussi to pesa mbote espèce Maeva Nanje Saint-Thérèse chez les boss Chrisken Makengo. Merci pour tout tokutani mikolezo ya merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.